bosolo esi ekoki. Voilà, peut-être si nous matons divino va mesana kolanda biso na magazine e bosolo eye. Ngwango esi ebelemi papa benga na mama na bobenga bandeko msusu. Bobenga baninga na bino pona émission bosolo eye. Tozala biso mo côté tozala na mobiana na biso. Oto sombi kinyaka makanisi na etemba ko côté fela na o etali bosolo ezali bongo nengwa mbuzi na ende toyeba ka penza ko tali tono. Na mambi ebele oyo bo tuna kamituna ebele o mabota mabino yenge kenne ngombe. Bonne santé. Nakati tumba kimia ezali nalikete lelo tuza ba temo ebele to kolobela kasi ya yambo. Tozali kolobela bongo kombo ya Yesu ekumbi bondoki na baindo kasi ekumi mapamboli epai ya mindele. Bino pe koza kolanda biso boza déjà sujet otozolobela na ngonga kombo ya Yesu ekumbi bondoki na baindo kasi ekumbi mapamboli epai ya mindele nengwa mbuzi analyse les abonnés par rapport à quel matin de mission de la délai qui est en malanco oli qui a été ainsi sur kombo ya Yesu dès que kombi bongo il doit quatre na mandela la mission Afrika solo ce qui tolobi était ekumbi bondoki donc c'est que ya ekumba bondoki c'est que bola munde des alaka donc quand on maman me question ce qui te tani comment malamu en Égypte pour mon être en Égypte pour notre monde Égypte si les akabongo c'est pas un baïd le débat de la Afrique Égypte aussi que va venir en montre la civilisation mondiale donc il y a un des causes arabes donc les qui étaient pour l'Égypte les alaka malamu les alaka mais le lengi mo celui qui est cause on va prendre un royaume pour notre monde et ba ko la biso ba mo ba alaka malamu donc il y a beaucoup de wana eya bae oyo bakoko na biso bango bazalaka na bango malamu bazalaka na bolingo bazalaka na boyokani bango mpe bakelaka bayebaka kotosa bongo tata mokeli bazalaka malamu ya malamu mpenza kolela kasi ntango kombo oyo ya Yesu eye kokotisa mbongo wana nde yango tokoloba ete kombo wana ya Yesu nde yango nde kokotisa bongo kibongo po ete ntango bakoko na biso bango bayebaka kimotema mabe te bango bazalaka bongo na bolingo bayebi ete ndeko wana akoya pene nanga aza ndeko nanga esengeli nga nasunga ye kasi soki totali malamu to kompare bongo ya bakoko na biso lolenge bango bazalelaka tomona ete na lolenge oyo kombo ya Yesu eyeli biso awa ekotisi bongo mbongo wana tolike ete na ntango bakoko bazalaka malamu kasi na ntango ya ndeko oyo nde tomona bongo mabe eleki makasi po ete ya bokombo ya Yesu eya mabe oyo tomona leleki ezalaka te kombo ya Yesu elitokota awa na 1485 yango ekotaka nde ezwaka elan nango na 1491 ntango kwanzima ye moto aye kozwa bongo batin nde kobanda wana mpasi na biso yaka bongo makasi po ete bakoko na biso ntango babanda kobelela tata akei likolo na se ntango bazalaki na boyokani ya malonga tata akelaki likolo na se asungaki bango nde bakelaka bieleso azalaka na yango posa kaka bandeke ekonzaka bongo ndele bayaka bongo epai na biso bayindo balipaka ya kolia ekosala ete na lolenge biso tozalelaka malamu bakoko na biso mpe bakelaka bieleso bazalaka na yango posa na ntango wana ntango kaka mindele baye balingi sute systeme oyo ya biso balingi bakotisa oyo ya bango yango na charte de l'impérialiste na bango bakoloba biso ete bango badivize biso po ete bango barenir tolenge ntango bango bayebaka boli biso nde efungaki bongo mpasi ata pone évangile na bango bakumbelaki biso balobi ete esengeli na bayindo nanu bayina bie oyo ezali kati na bango mpo bazela bokonzi ya lola donc ndenge nyonso bakumbeli biso oyo ya bango bonzambe na bango bakumbeli biso kombo wana ya Yesu to ekotisi bongo mabe makasi kati na bongo ya bayindo to kompare bongo ya bakoko oyo eleka to kompare na oyo ya biya eleko oyo bongo na ete kasi eza makasi na eleko bokambo ya ndele liwa eza makasi
na leko oyo omona ete donc pas si vraiment eza na to moko ya élevé mais biso tozosambela makasi koleka na Afrique toza deuxième pays oyo tosambela makasi apene oyebisanga wuta koyamba komba yesu tokumbi nini kati na mabele na biso oyo soki eza kaka libabe te na libabe oyo tobénéficie kasi biso ntango tozoinvoke tozobelela nyonso biso tosala nde ezopesa mapamboli mpe epai ebongo ya bandibele pamba te sotaki bongo na charte de l'internaliste devise na bango eza mingi diviser pour mieux régner exploiter piller pour faire nos pays les plus puissants du monde elelo yango wana tomoni ntango biso totiki ya biso bango baye bakaboli biso bazwi bamanga na biso batondisi bango mabele na bango nzoka nde oyo ya biso esengeli na biso tobénéficie yango eloko nini esali bongo tobénéficie yango mpe komba yesu donc ntango yango eye biso bayebisi biso eza kaka na mwana moko oyo nzambe abota mwana wana esengeli biso tohonoraka ye totombolaka ye tosalelaka ye lobalesomo moko oyo kutu eza kutu ata pa papa na okosala lolenge ya bongo te mais lolenge nyonso biso tosambelaka ye résultat na biso soki eza kaka souffrance te tocompare bomoye na biso na babindele tomona ete bango baza elebe biso toza na se ya bango sikoyo eloko biso tomoni esala biso pasi mpo ani tocontinue nango tokozwa ndakisa par exemple na litafu na yo oyambi bongo bapaya e mopaya oyo oyambi ntango yo remarke ke koya ya mopaya oyo division ekoti makasi kati na ndako na ngai ngai na mwasi na ngai na bana toyoka na si malamu te etonke parent okozwa bongo décision te na olike ete ndenge toyambi mopaya oyo eyende ya kokota mbongana esengeli na biso tozongisa bango esika bauta te ye ndenge moko na christianisme yango yango eya bakoko na biso ezalaka malamu me ntango yango eye ekotisi biso na pasi nde eloko toye tozwa yango bisaka na bakanisa yango bazonga na ngombe na bango epai bango bautaki eza ya biso te okumbelaki biso yango kasi esengeli bazonga na yango po eza ya biso te biso mpe toza na oyo ya biso religion oyo bakoko ya biso babelelaka biso mokolo nzakomba mungu mindele mawe ejanangila lolenge tani bango basalelaki nde ezalaki malamu mpona bakoko ya biso nde esalaki ete bakoko bakela baza na bolingo baza na boyokani basala biyeneso bazalaki na yango posa me mondele alingaki bongo te nde ntina niveau aye kozongisa biso na degré 0 o moyindo azokomimonake sa mondele ya kobisa te me mondele ye mpe atiaka eliki na ye kati na biso mondele ntina oyo ayelaki na mabele na biso mpo ya koluka bondaye me biso bakolo bandango tokosalela yango te eloko esenge biso nini eza bonzambe pamba te na kati na bonzambe bato esenge babotama na yango enoke bakumbela bango yango me lolenge bango bakumbelaki biso bonzambe na bango nde omoni ete tobi ete kombo wana nde ekobi bondoki kati na mabele na biso me mokolo bayindo tokozongela bongo kombo ya fungi mbangu oyo tata mokeli atindelaki biso mpo aya kobikisa biso tokolika ete lolenge nyonso tokomona bapasi oyo tokozala lisusu pamba te moyindo lesel espoir atikala nango kaka un jour akokende lola azozela koya ya yesu to amitika na ye alingi komisalela me kombo kozela ekoya ya yesu eza mite eza eloko moko ekotikala kosalema ta mokolo moko te mpo esalema te utana 0 lelo 2018 ayaka mpe kaka te yo kotiyebisa motuke na okoma kala te na lan 0 wana ndenge wa mbuzi na lan 0 wana bilembo ezalaki te me lelo oyo tomona bilembo bible elobi okomona mwasi na mwasi bakobalana mobali na mobali bakobalana eza makambo esalama kala te alobi okomona bana bakorespecte su baboti na bango te okomona lelo baantikriste bakobima bao baotelemela yesu bakobima yango tozomona lelo yango wana seke koya na yesu eza bilembo eza koanonse koya ya yesu eteni wana bolobi ete bato bakotelemela yesu bakozala mpo mindele bayebaka ke un jour banoir bakozala ya bakolamuka kaka mpo bamiyeba bango mpe baza na bonzambe na bango nde omoni wapi bato alobi ete les africains doivent chercher leurs identités donc identité na biso mpe esengeli toluka yango eza na christianisme te nde balobaki ete esengeli na ntango oyo olobi ke koya mwana nzambe okomona ete bantikriste bakobima mais c'est normal fo babima po ete kombo bakumbelaki biso eza ya biso te nde tata mokelo lokola alingaka biso mingi azotindela biso baye oyo bakoya mpo balamusa biso bapesa biso bososoli po ete toyeba ete lolenge toyambela ya kombo wana ezobalana te na ezaleli oyo ya biso ezobalana te na oyo elingi tata mokeli donc tozwa yango tozongisa yango epai yango eutaki to soki lelo biso bayende tosusi eza mpona komba yesu eza mpona bible eza na biliyaka oyo bakumbelaki biso kati ya mabele na biso nde ezosala ete biso bayende tosusi ndenge wa mbuzi olobi kombo ya yesu nde ememi kindoki biso bayimboka bayindo tozosufri mpo toyamba kombo ya yesu mais tozomona kaka na kombo ya yesu wana baoteya bavia bato ebele ezochange na baeglise ndenge wa mbuzi okoyebisa nga te ke baeglise nyonso to eza na république démocratique du congo baza kosambela na ndenge ya libunga
po bato misu baokenda mikumba na baokuna bazozwa basolution moto aoke mwana akenda kindoki babikuli ye mwana biki lelo mwana moko azotubela bi ngai naliaka papa na songo nakangaka ere atiki mpe misala ya pape esimbi sikoyo mwana atika milimo wana nkombo ya yesu aba kosala moyini satana me ndenge okoki koloba so nkombo ya yesu ye na kindoki ndenge ambuzi matondo mingi naoliki ete soki olobi ete toza malamu seke okosi na bate biso nyonso baafricain biso nyonso kaka baafricain en général tozolela epasi ezali en plus kutu tobosani ke epasi yango elakama deya na bible ete na ntango asuka mpasi ekoya mais bere tobambeli banani badirigant ke bango nde bazonyokola peuple so elongo na koya ya mwana nzambe ekomi lisusu badirigant sikoyo oyebisanga confusion ekoti wana lisusu makasi donc tozokose comprendre te tolongoli koya ya mwana nzambe mpasi esengeli ezala mais tozwi mpasi tokambi mpa badirigant donc yango mpona koloba ete lolenge oyo bakumbelaki biso mundele ayebaki eke un jour moyindo akoyeba verité nde yango wana abandaki koposa azoloba mpe bato nyonso babikisa wana baza bechanson en plus basalaka bango makambo oyo eza bongo te mwana motu nyonso soki alali alota so mwana moke aloti ndoto oyo oyebisi ete ndenge oza na ndimaki opumbaka sikoyo ye lokola aza mwana moke bazokrimase ye bazobeta ye lokola yebiki alotaka ndoto azopumba ye mpa kondima nde kaka kindoki eza nini kindoki eza boyebi eza mayebi ponga sende kindoki bilo balobaka ete ndoki aza na maseki aza na mokila ye so omona motu aza na maseki aza na mokila tozwa ata ndakisa babi ete mwana oyo aza ndoki apumbaka na motu esika mwana wana alalaka estce si bomonaki mwana na soki alali aza lisusu te po bolobaki molimo oui niyo kolotaka ndoto siko ntango yo olotaka ndoto seki ye kopumbaka na biso nyonso tolotaka bandoto seki topumbaka na biso seki toza bandoki kindoki eza bongo te kindoki eza nde maloba oyo ozoloba ya mabe lolenge ozosalela motu mabe yango wana nde eza kindoki omoni lelo mundele dego oyo akomiseli bayindo nde yango wana tokobenga kindoki pamba te moyindo akoma na ye na niveau ke amiyina ye moko azokomiyina abi te ye asepelika na lolenge mundele azaleli soki na ye eza naturel akoya mo ifo kaka aboyi koloba monoko ya mboka na ye ifo alobaka afrançais aboyi kolia bilei oyo ya bakoko na ye ifo alia bilei ya mindele donc amiyini eza lolenge oyo mundele akomisa biso ayinisi biso vra me bomengo na biso mais yo moto oza na kati na mokili olobi bomengo eza na ntina te ntina na osikondi na sa mokili mais ndenge ambuzi toza kolobela likambo ya bosolo na émission oyo bosolo eye oyo mpenza ososolisaka bayimboka par rapport ya mai oyo biso nyonso tu toyebi yango eza réalité mais oyebisaka biso wana eza bosolo te bosolo ezali sikala na ndenge olobi nkombo ya yesu nde ekumbi bondoki na bayindo kibondoki yango ekumbi na bayindo ya lolenge nini mpo bayindo oyo bandimela yesu lokola kolo mpe mobikisi na bango bavi na bango naza kobandela yango échangea mpe bakozela jésus revient bientôt babonisi déjà baozela yesu kristo akota na bomoi na bango ere akoya bato banetwami na ye elongo sikoyo kibondoki yango ere nini mpe esika nini mpe pai nini bamindele pai nini bonzambe to kibo yesu ememi mapamboli epa mindele matondo mitango lobi ete baye oyo babelela komba yesu baza malamu tunani mpenza na okala hôpital parce que la plupart bato basouffrir makasi eza kaka bachrétien bazolela ntango nyonso toza na vie situation sociale eza malamu te tokufa banzala toza na pasi yebisanga soki lelo ozwi poisson batya formone olie yango nde okoyebisanga ete oza malamu mais yebaka ete poisson wana eke suka boma nzoto na oki osombi elamba na tomola olati nde olobi oza malamu ozwi mutuka occasion de robe kutu ebakiseli lisusu makanisi mosusu okomo nyokolo lisusu oki osombi yango nde yango koloba ete oza malamu wana eza malamu te acompare vi na ye na oyo ya mondele abalanisa yango yo lobi ete baye wana baosala makambo soki basala miracle ya promese or epai ya mondele ye alobi ete mpo na ye misala nde yango wana nde eza bongo mpona bomoi yango kasi losambo te mais biso lelo kombo oyo bakombelaki biso balesi biso ete prier sans cesse mais epai ya mondele alobi ete travailler sans cesse siko lolenge yo ozoyebisanga na prier sans cesse natalaka nzambe likolo mais yo ye ozoyiba bomengo na ngai oke kotonga mboka na yo siko oyebisanga lolenge oyo wana eza malamu to eza mabe yo boyisinga nazwa yango mais yo kozwa siko oyo wana tokolobango eza kibondoki te or kibondoki eza motema mabe oyo ozolakisa epa bandeko na yo lelo tozwa ta ngai na yo totelemi wana modele aye akolinga te ngano tozala boyokani akolinga akambola biso po ye ayebi intérêt oyo akozala nango na kati totunaka avant me bandeko ya biso baza na mikili ya poto omona ete kuna bango bakenda epai bamindele bazwaka bango ka banègre bazwaka bango bato te lokola bango bazonyokola bango me yebisanga yo olobi ete oza moto
mais pour ne pas une à aux esclaves, à aux hommes, à aux hommes inutiles. Mais il faut poser mon tour là hier. Pour ceux qui est à Kumaka Bola mon la pourquoi ils ont maltraité l'homme noir? Si qu'on peut na yo, bah on va dire là Yesu, le col à coloper mon bic ici. Bazana kindo. Pourquoi le bazana kindo qui, biso to le dire kindo qui a volé à battre les alakati. Kasi le lengue oh bango ba yambeli komba Yesu, nde ezabo na mababe kasi na bomo ya bayi. Donc on dit que nous avons progressé, nous avons baluka kaka nesika moko, kasi zo bataka kaka makasi. Okombo wana les autres ennemis. Mais pas à mindele, tant on se trouve sambela tuzobela komba Yesu. Non moni bango bazo tomona. Bino bo sambela ka bango bazo sala. Bino bo sambela ka bango bazo ikiba. Bino bo sambela ka bango bazo kela. Bango tout le temps, basaka wana bango kaitsa lodi ko sala ni na kombo fona sala ni na zo msako. Kombo kala bango ezala malamu. Mais biso ne to zabo 18h ce ko ko zo revenir na kende hier. Omi tie vi na ona bo moya hier. Mais epa ya mundele atia vi na ye na bo moya lo sambo. Pour esta bo ni bisimundele atia vi na ye na bo moya misala. Po ya mote vi oye ayeta mutelo. Akokisa oyo tata mutu. Mais yo tango yo zaka wana omi pesi bongo na lo sambo. Mukolo nini yo kokanisa ete otikela ta bandescendant na yo mai oyo kosunga bango. Donc likele ete kotikala kosala mati. Lelo biso bayindo tozana kasi makasi. Nefa mokolo bateke tango lobi ete bato baza malamu o mwana wana babikoliye akomba Yesu minimo bimi ngana tikala komona yango ata mokolo moko te o wana eza mais ba otomona na baetandike na télévision mwana atomokie pe bala commerçant mwana moko bo akufaki aza bébé donc ayebi ko tata montage te pasteur asambeli po na yebo atangi kombo ya Yesu mwana pa la mo avant balekisa ngona TV za montage bake ba monter basali yango mutu akufi komba Yesu nde obeleli komba Yesu na voilà, nous avons besoin de distraction. Vous avez besoin de partout. Vous avez besoin numéro de téléphone. Vous avez besoin de par rapport à Mayo. S'il vous plaît, vous faites raté. Vous pouvez savoir ce que vous avez. Est-ce que vous avez Saint-Saint et Lambo, Auto, Liaka, tant que nous sommes bien vacandés, alors Bibo Salaka, on peut Sangai, et Lipa. Il y a des autres qui ont symbolisé les autres, mais vu nous symboliser makila na ye. Est-ce que ndenge ba Kristo baliaka on peut bien memi bondoki ki boye ce memi ki memi bondoki pa ba indo. Ndenge ba sala ka yango elingi ko lakisa ke ba so sala bondoki to ba ko sali pour wana les autres Yesu pe makila se bikisa. Maintenant domine na likete tango le vidie ba so lia nzoto ya Yesu. Les autres ceux qui vont pas dire à kindoki wana ozomela makila ya mu. Ça il faut ça la on peut la reconnaître ça les cérémonie ya kindoki ko yebisanga lo lenge o wana bango ba zo sala wana eza kindoki te ko bango ba kumbe c'est mais biblique eh pour bibolia ni pa oyo pour la reconnaître na makila na eti lelo sila ka ozongi na ngai bomela ka makila ya Yesu eh omoni ne formateur ba lo lenge kan o bango ba sala komba Yesu non kilo ba bibolia ka makiko mela makila na ye tango bilo bo mela makila bo mela kindoki te yo muntu o ke mela makila ya ozo ke elia nzoto ya mo do o wana eza kindoki te na katolike basali bongo eza bondoki te sikoyo bana bato ya mike aloti nzoto bakangi ye ndoki sikoyo lolenge kani bango basali wana seke bango mpe baza bandoki ya solosolo mpenza toseke mindele mpenza bango nde bandoki bino bolia elambo te boliaka yango naokenyango papa nakelia nzoto ya mo bokanisa ata kimbango ayebisa bino te biso fu kimbango azalaka ntango nyonso na biso tokoki kolia nzoto na ye te kasi aza kati na biso tokoki kolia nzoto fu kimbango te po aza molimo oyo ntango nyonso azalaka kati na biso. Voilà, tu fais le téléphone na biso tuyamba moto ya yambo. Allô, bonsoir. Allô. Allô, oui, parti là. Les abonnés. Allô. Allô. Voilà ndeko akei si vous plaît en bobenga biso zala mosika etandolike na yo poto zo malamu ou bien au diminuer volume à télévision na yo poto yo kayo penza malamu. Allô. Allô, bonsoir. Allô, bonsoir. Bonsoir, venez à comment là. La bengi na salamu. Comment on a dit à papa? Oui, maman, na nina baboi. Yedi kasema waza na plateau. Aya on kone kana plateau alba makambu oyo e komani na kata tifle.
ye alinga andira te biso tolongola Kristo te mpo makambo oyo ya soloba me alisa bien ke moto nyonso atukaka kombo na Nzambe place na ye na enfer elipse eza réel epe éternellement ya kolia Yesu Kristo eza réel akokende liselo ye moko na chrétien moko te elaprofite na yebisa ye ntango yango oyo abongola motema apesa bomoi na ye epa ya Yesu Kristo po Yesu Kristo akufa mpo na ye tuniki mbangu te yango na ngai nayebisa na ye abongola motema Yesu aza na posa na ye. Merci beaucoup ma sœur. Nengwambuzi réaction na yo. Abi d'abord un enfer eza réel et okokendeli felo yo moko soko bongo le motema te. Mais quand on a ça y est, on a confirmé que le felo ezalaka na moto. Enfer n'existait pas. Donc alors vraiment déjà la makanisi na ye. Et tant qu'il y a le billet na bongo la motema. Nga pousse na bongo la ya motema, mais ça na déjà bongo la motema. Oyamba Yesu. Donc il va bien. Na komba Yesu, yango nde bakumbela ki biso. Siko le poto longwa nango, il faut to bongo la motema, poto ndimela siko komba fumu bango. Donc nga na bongo la motema la nga ngamba Yesu na ya na ngona ngamba fumu bango. Donc yepe yango nde zozela ye abongo la motema, azonga bongo na ngamba fumu bango pamba ke ya mwana nde ezabola motona ye. Mais na komba Yesu na nyonso bazaka bandima kaka. Mais pour la bongo wana abongo na nde Allô. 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 Oui, bonsoir. Bonsoir papa bengi a kombo nani. Nabengi na Kalumbu kombo na ngai. Oui. Intervention na ngai. Nazona ndafere ninga kuluba. Sikuwa makanisera ya kuluba atuka kuma Oko apanga kule. Aka kukumalibanda ya kule. Asema kakazulu mawangu kama nitelati ya da kishi ya kakazulu ba. Patiki wangu agari yetu wasia kwa kukula kitu na kuwa. No. C'est-à-dire kwa humu inafiko. Alors mwana na nzambe mabunga kendi bunga pona ya zapo sikitoko. Alu kapenda Yesu na profonde. Apete bana alu na distraction na kakazulu ba. Apendi kama siketi kwa shule nzambe Bible. Kwa nini ndio parce que quand on dit qu'on a des marisos, la population de tout ça dans la direction. Donc comme quand on dit que la mission on a été tout ça la cosa comme on a fait pour c'est une important pour la mission après. On a la nyama ngwana. Merci beaucoup Nengwambuzi réaction na yo. Matondo mingi na ndeko. Kaka ndenge ba olo ba ete to bongo na motema. Mais non lika ete l'église catholique ba isa ba bala banzoto ya Yesu na makili ya Yesu. Mais tant biso to bi ete na bokoko na biso. Ce qui est bien que il y a mzoto ya ekoko na yo to pe makili ya koko na akoboya. Aolia ngondeni pokuna ba symboliser ngo baliaka ngo azwi lokola lipa babeza nzoto ya Yesu. To bibelela kasi bakoko na babeza. Obelela bakoko na ko baya kosunga yo, pokuna bango bazolia nzoto. Papa benga mondeli. Oyebi tatasi nana ani kupela ye mona liselo akoka disciple ya kupela mona liselo. Liselo eza polele mpona ya teteye kokasa ba disciple. Yango wana aza proche aluka mpe Nzambe. Babiluka Nzambe okeli felo yo moko. Ondima okeli felo ezaka moto ozika. Siko oyo bayebisa biso wana moto ezalaka na lifelo. Ndenge ndenge aya na Yesu na ye nde ekomisi biso bongo tokanisaka ke lifelo ezalaka. Mais pas mundele azo raisonner bongo te ye pa na azo raisonner bongo eza nde na se awa. Allô. Allô. Allô, bonsoir. Bonsoir. Papa, maitsa volume na yopo to yokayo, ekosala bien. Allô? Na mwana wako bana ndio sio ndio anazambia biso. Kama anazambia biso kwa kwa. Obengi swat. Na ndio la difference kwa difference. Kwa na wana tolonga, ndio anazambia. Voilà. Ndeko alobi abengi na kisenso tozongela Nzambe na biso mamboza ko beza ya solo. Tozokoba na ba appel na ba SMS ya bandeko. Allô? Bonsoir, maman bengi api kombo nani? Kombo na ngai Kombo na télévision na yo. nabengi na bongo akula. Engalo bala sere aza mwasi kitoko.
atika kolanda nzela nazolanda landa nzela na Yesu elo na ngai banika yango wana nasunga bango mpona nzela ngo nga nazolanda balobi ete ntango yo mama oboti mwana esengeli alanda nzela na yo doseki bakoko na ngai lokwa bazalaka bayindo nga mpe naza moyindo esengeli alanda nzela oyo ezalaki ya bakoko na ngai nde omoni nzela na olanda yango na fungiba na ye nanga biso nyonso esengeli tolanda nzela ya bakoko na biso po yango nde eza malamu mpona biso yango toloba ntango nyonso lolenge toyambi tolandi nzela ya Yesu ekumbeli biso likondo Avant diminuer volume de koso ite to 4 appels. Diminuer volume no to zala musika ya télévision. Allô? Ok, bonsoir. Ena wakala ndeko oyo wana ya mwasi. Yeye ko mwasi kitoko. Mpoma yeye ya. Mutu kwa dawana. Aloko nzambete. Tiyo bakende ngo ego bakabozo bawana. Ego kende na ofea. Eye makake. Mutu alimbi ko masumu na biso. Eza kufoko na biso. Deke yo ozolanda mutu oyo ozolanda wana. Aza eloko te. Eye makake. Ego kende na ofea. Yoki, dans ce qui parle ni. ezaka mpasi omoni kozala na kati na Ndiri osiliki nasilika po les autres frustrés par rapport ya réaction bandeko naza nde na esongo koyoka bango kasi ebongaki ntongo baobenga bongo nazwa ntongo koyoka Oui, allô. Allô? Allô, papa. Papa, benga comment? Oui. On a contribué dans bayela biso bundoki nzambe ya kobo nzambe oyo yesu nzambe abota bino na kobo yawe nanu maria azalaka mwasi bato joseph maria azalaka mwasi bato joseph abokolizo ya kobo papa wana ekobo tosambela nzambe moko ekobo yomoni to ekobo etondi na mboka tosambela nzambe oyo abota nzambe moko boya ndumba osodiza akufela biso na ekulusu oeza bamasonge yaba moto akufela biso na ekulusu aza te ozokopa moto akufela biso na ekulusu aza te yango nengaki na lisumu na bolimisa masumu nini esalamaka liboso oyo esalamaka liboso zani yo botami osala lisumu te bazongisa yo bakufela deya na masumu omoto batinusala ekobo batinusala mabe yango mona mboka na biso kobomana koyinana kindumba poto obota na biso deja bakufela na masumu mama wana mama papa nayebi ke beconscient bakretien baza beconscient bayele desi balongola de même chose tangi na mokanda Esaïe chapitre 6 Nengo mbuzi ndeko alobi tobotami na ekobo Marie mwasi ya bato ya Joseph expliquez-nous moi moke tosuka nde sika matondo mingi ndenge ndeko balobi ete parce que ekoba liboso ebandaka bongo pa eve donc ntango mabe ezala ebandi eve ye moko abandi ekobo ekokita ete obebi ete Marie azwaka bongo nzembe molimo mosantu parce que Marie azalaki mwasi ya Joseph mais Joseph atieli Marie zemi te ake kozwa zemi ya motu mosusu ya molimo mosantu ya molimo mosantu doseki ezemi ya nzambe donc lolenge kani ye alobi ete nzambe oyo biso tokosambela mwana abotami na ekobo bakoti mpe bazali bato ya ekobo ebongo biso sikoyo nzambe oyo tokobelela ezaka nzambe ya ekobo yango omoni ete mababe ezolanda biso kaka kwani lolenge tosalela na baye tobelela baza bongo baya masumu sikoyo obotami tosali lisumu moko te bayebiso ete eza na moto moko esakosela masumu donc seke mabe oyo deja emizalelaka yango oyo balobi ete bakosela kosela masumu nao yango tolobi ete nzela oyo ya christianisme eza nango nzela oyo ya biso te ekumbi nde libabe ekumbi bilakeli ekumbi mabe kati na bomoi ya biso esengeli na biso totika yango tokangisa bisaka tozongisa yango epai eutaki pamba te biso oyo bayindo toza mpe na oyo ya biso tata mokeli atindelaki biso mbango mpo aya kobikisa biso alongola biso na mabe oyo wana ye wana kozikola maye maso na bombama netina wana bomoni ntango nyonso azozikola maye oyo nyonso ya mabe oyo ya monguna oyo ayaki na yango akosa biso ete
un jour mwana wana koya mpe atikala koya te akosa biso jérusalem ezala na likolo mboka kana ezala na likolo metoka nde ezaka nango kaka awa na se ayela biso ete eza na moto moko amata likolo soki elo ya présentaire ebe na ye bombe elobi ete eza nango lokuta akosakosa bamasolo kaka yebele oyo akosa ya lisanga bombe eye mpona koloba ete bosolo eye ekotikala mobele bosolo mpona koloba ete mai wana eza bongo bondoki eza bosatana ekokumbela biso lipango ata moko te donc tozongela oyo ya biso mfumuki mbangu mpona tobénéficie na bolamu oyo ye akumbelaki biso oyo ayelaki biso kasi na mbela biso oyo afrika mais teke ntango nyonso tokokontinue kofinga ye koloba mabe mpona mfumuki mbangu okotikala kobonga te donc tozwa mfumuki mbangu totia na esika na ye po ete ye alobela biso ebataka ayekeli kolona se asuka biso bayini mais ntango nyonso kaka tozosambela komba yesu 5 siècle lelo tozwi na biso yanga malunga te tozwi na biso eloko moko malunga te donc tozonga ngo na nzela ya bakoko na biso mpo lolenge bango bazalelaka ezalaka malamu esenge na biso tolanda matambe wana po ete lolenge bango bazalaka malamu mpo biso mpe tokóma malamu tozala malamu lelo oyo kasi soki tosali yango te pasi tokokobana yango kakobaka tokomi na suka ndenge wa mbuzi kasi soki arriveke lelo bakristo bakumisaka nzambe ya solo yesu ya solo wana nzela oyo bakristo balanda bino bato ya vuvambo suka wapi suka na nde kozala wapi kaka biso te bongai boloba ete na bansi na bango nyonso wana entre guillemets baboya kotombola kombo ya yesu yebisa ngai apart biso baafricain tondimela kombo ya yesu biso tondima yango ya 100% mais baasiatique bandima yango te so yebisanga na bomoi na biso na baasiatique oyo eza malamu eza wana lefe omona ete kombo wana ya yesu eza kombo ya bilake donc tokombo yango biso te ya mabe eza kombo ya mabe baasiatique baza bakretien te me baza malamu baarabi mpe baza bakretien te baza malamu me kaka yo ondima yango yebisa ngai obolamu nini oyo oyamba yango na kombo ya yesu soki ezaka kolela ntongo midi pokwa te donc fo toyeba ete kombo wana eza ya biso te akotikala na ye mpe koya te mpo akoya mpe te mpo epai na bango bayebi ete jésus azalaka deja lelingo na bango voilà ndenge wa mbusi topesi yo matondi kondima mbela na biso televizio eza ntango kasi bandeko soki bana mposa bazwa malako oyo malamu bakozwa bino ndenge nini mpe esika nini matondo mingi na bandeko bonso bazolanda biso bayeba ete ntango boyoka mai oyo ezobima soki omoni ete esali yo mpasi senge epai tota oyakeli kolona se asosokisa yo olamu na mabe na yango etango nyonso mitunda mpona nini kala esenge na nga nayoka makambo wana ekozala bongo malamu na olika kozanga te kozwa bino baye nyonso bazanga kosenga na biso bandimao ezanga na babenga okozanga te kopesa bango mitunda oyo bango topesi yo matoni kondima mbela na biso toliki ete tokozwa yo mercredi prochain na bino nyonso tobolandaki biso topesi bino matondi kolanda biso mpe kotira attention na bapene na bino obengaki na ba-sms na bino mosusu tokotanga yango mercredi prochain na même heure tobandaka 18h15 tobandi masolo ya bosolo eye napesi mbote mpe merci na papa kusu mokambi ya lisanga vuvamo na bangunza nyonso topesi bino matondi tomutani mikolo mizali koya botikala malamu na Wapicom télévision la chaîne à l'âge idéal. Merci. Tango ya bosolo esi ekoki